nyonso alingaka mobikisi na bengi bino awa na Mes TV 243 Mes TV 243 kobukana te okomona ngai mobikisi okomona mwanze ya loyembo tala ndenge ya yembeli bino Mes TV 243 s'abonner massivement s'abonner massivement Mobikisi mwangai tiki ezalaki elengi ya loyembo na yo na MS 243 tala esika bakomi s'abonner na rouge kamata lisapi oyo lembolelaka supu ya madesu tobika likonga wana ya mukie landa yango Mes TV 243 Salut mes loulous, salut mes vrais ya Ezosé William, le mignon de la presse. Oyo, les ratango nyon se pona ko sepeli sabino na Mes TV 243. Balobi, ceux qui ont s'abonné, au cause la jamais dessus, au cause de l'actualité nyon se zo passé na chaîne Kitoko Oyo Mes TV 243. Ya mwana mboka Mao Bilombi motema ya Stevie, la femme qui se respecte. Balobi, moi si abonga na mobali. Pe mobali abonga na mwasi ye apona na ye mwasi mususu te apona na ye kaka Stevie la femme qui se respecte ma belle sœur ba mbote bisika ezwami yo ba kuku na ozela kaka ndenge toyokana na ozela moi Wester et ça là vraiment bien et je dis bonjour na famille nanga famille Dimba famille Piango mon papa chéri Oyaboti Ezosé William le mignon de la presse mon bal yaba forcé mon bal l'œuvre rose garçon séduisant Claude Dimba Mbila motema ya Nadine Piangu balobi bino nyonso boza na mitema boza awa vraiment na motema oyanga mwa na bino mapesi pe mbote na église nanga bo moko na Yesu notre visionnaire Edo depuis Londres, puis représentant na Awanakin, là je vois Antoine et sans oublier Matiang Thérèse Astrid ba nso moko na Yesu au moins na bino pesi no bambote balobi ba image kitoko bizaka nulle part ailleurs balobi ba réalisateur za bango ebele même réalisateur moko mwana mukie mena bongo moko oyo baka papa babi Félix Wawasika abi mwana mukeme na mayele moko balobi Douglas Picture les grands caméramans les grands monteurs ya Simi Masolo ya Mes TV 243 abonnez-vous massivement bon s'abonner ceux qui ont s'abonné au cause d'actualité nyonso passé awa na Mes TV 243 ozaka émission na bino bien ka Masolo ya kati to bimisela rabino makam oyo yebanite to bimiseli bino yango boleka na koyeba yango nga mowumbu naza mwa musana bino musana ngeza kaka na sela bino po bo sepela na biko tona na sala ke sepela saka Janobile balobi Janobile babi $100 c'est quoi babi sans oublier ya Willy Moucheni Kodja Mboka ya Willy Moucheni Kodja Mboka etolomo babi ya Willy Moucheni Kodja Mboka babi tango to benga ba dollar to compter pe ya Willy Moucheni Kodja Mboka et pourquoi pas Astella Mbolo bien nyonso bana nyonso ya Londres bana nyonso ya Belgique bana nyonso ya France je vous salue ici que zomi bino et pourquoi pas Apilar Monoki et génie ici quand ils ont mis depuis allemande bien nyonso je vous aime beaucoup et sans oublier Gelor Sukama Mavinga Mobala Mwindu et Tolomo bien nyonso je vous aime vraiment beaucoup. Le long de mes actualités moko boye zali très important toko beta masolo oyo ezo passé na monde ya artiste comédien si j'ai abusé ya mokwalelo zali où allons-nous to lobela makam oyo ezo passé na monde ya artiste comédien toko beta li solo ya artiste comédien oboyebi na kombo ya Vue de Loin obino so bo sepela kaolinga saka musa na ye kitoko na ko meke un peu ko ça la synthèse Vue de Loin azali artiste oyo abanaki ko awuti na groupe ya président Ngadiadia oyo azali na mikila poto asali mo ba année ebele na groupe ya président Ngadiadia Chic Choc Loyenge
après aye kokende na akoti pardon na monde ya Nzonzing. Monde ya Nzonzing eye kosala ke artiste na biso ayebana mokili mobimba bandeko na biso ya libanda bayeba ye. Aza artiste moko aza youtuber te. Aza artiste moko to découvrir na YouTube te. Parce que ça artiste moko to découvrir bango na YouTube mais sous banda depuis cassette. Ba côté na ba CD si ba côté na monde ya YouTube. Artiste na biso vu de loin aza artiste o abandi na ba CD et non na ba YouTube. Dans la côté monde ya Nzonzing tomoni asaile biso ba locataire ba simekoli ba asali moi ba Nzonzing ebele o to découvrir tomona ndeko na biso vu de loin. Tant tomoni ndeko na biso vu de loin ndeko na biso aza vraiment komata azo mata ndenge ezalaka. Kaka bango na bango quand babi ke moteur mabe efutaka te ba ko tchela ndeko na biso vu de loin poison. Tango ba tcheli poison tomoni ke ndeko na biso malgré son état de santé il continuait toujours à jouer parce que za passion na ye musala oya pona a continuer ko jouer. Quand on dit que la santé n'a pas de prix ndeko na biso bandi ko kokonda otoben kokondo ani kokonda na kokonda tanga bandi kokonda il continue toujours ya ko jouer ya koleka na scène mais bandeko babandaki ni ko interdire ye misusu au moins que ndenge zo konda mais quand on peut ko vanta olande la soin après ko zonga na scène sima ndeko na biso lokoza ki da souci na ye ya ko jouer a sepelisa biso amane toujours ko continuer. Non, chité na likambo oyo na yeli bino si je na biso dali que où allons-nous? Tokende na kimutema mabe. Tokende na jalousie. Tokende wapi na misala mabe. Tokende wapi na kotina ba poison, koboka na malade mbasu, koboka na malade mpese, tokende wapi? Ba mosinzo koboto la baninga basi, koboto baninga mibali, tokende wapi? Omo moninga azuli musu mweste mo ba poto lokola ngai ne za bongo na lozwa te ozono garçon millier te fille millier te tchake na ngiringiri tchake na matete ba sokola nga ndeko na biso ayeko za temps a jouer lisusu te akomaki ko kima bato parce que tendenge komaki bato mususu kaka ba collègue na ye na ba fan mususu ya poto ba diaspora on ba azui sida mais zaki nango sida te tango balandeli babiki eza poison na motema ya mawa ya ba diaspora bandeko na biso ba fan na yo ya poto ya Europe ya Amérique ya Océanie ya Asie ya partout dans le monde basali ba cotisation batini mbongo ponde ko na biso akende ko se faire soigner pe bango pe ba collègue na ye batira ki était babiki non c'est notre ami c'est notre collègue et c'est to sungaye parce que balobi aimons nous vivons za ka teke muta kufi nde to bi monisa ke non to linga kiye to sunga mutu tango aza en vie to ce que non to linga kayo ata lelo zate ça montre que to banaki ko considérer yo to moni ba association ebele o eza na poto même awa aimons nous vivons ya poto moni ba président Douché to moni ba Fatou Miracle to moni ba Devos to moni ba Igette to moni ba de Londres to moni ba artiste moi ebele pe oya kimba sangisi mbongo nombre ba fan ba sangisi po batina ndo na biso akinde ko se faire soigner. Et je dis bonjour à Mama ni Mama balobi mama ye pena ka mama na biso ba comédien la ka mama na biso ba journaliste Mama ni Mama balobi mama Olive Lembe babi mama moko so la ka bien mama moko pena ke so ke ka kat kuna o se retrouver abengi mama abike mama santé zo déranger na motema ya bo mama ya Mama ni Mama atindi ye na Afrique du Sud pour nous na biso ke ko se faire soigner ndeko na biso vu de loin tant a commis na Afrique du Sud abandi kolandela soin na ye comme il faut abandi kolandela andi kolandela
tangu nzoto komi malamu ndeko na biso aye kozonga na kini tangu azongi kini ndeko na biso azongi lisusu musala tomoni lolenge bandeko na biso bayambaki na aéroport bakena yeti na résidence na yebisika avant taka feti feneza la kina bana quartier ba sepeli artiste na biso azongi à bonne santé. Coup de chapeau na maman Olive lolenge osonga ki artiste lolenge o content toujours ko songa ba artiste comédien lolenge osonga toujours ba journaliste na moni lolenge osali na ma concert na Aisha Okoko autoki nini ko bota tomona ki lolenge maman okenaki vraiment nini ko koyamba ye okenaki vraiment nini ko bimisa ye na opitisa ki biso na bien ma concert nzamba batela ona mwana abatela openda musala malamu nengo sepelisaka ba fan na yo Aisha Okoko bisika ezwa miyo pardon tangu ndeko na so video loin azongi ndeko na biso awumelite azongi sur scène balobi sur scène azongi na ba inspiration sika na makamba sika ndeko video loin azongi sur scène makambo na oloba oyo nabi ke sepelisa Ordon Pedro Motema ya Laetitia mon grand frère depuis France babia na moko libandi ba tayi muke ya bwane munene parce que munene okoma mutu ya diabète ya ba sucre nous attend azongi sur scène tout le monde comme ko jouer comme ko jouer la chaîne comme ko bengise azongi bena moto pena ndo so vidéo loin après wana kaka mikolo oyo ndeko na biso santé ezali susu malamu te ou allons-nous ndona biso akomi kokonda lisusu tomituna est-ce que c'est vrai poison wana elongwa na nzoto na ye est-ce que c'est vrai ndeko na biso azali empoisonné pour la deuxième fois nanya ko luka liwa artiste comédien vu de loin nani azoluka ke ndeko na biso vu de loin akufa atika mokili c'est regrettable c'est douloureux azana mwasi azana bana pe ko bimando ndo so nini pardon ko zonga na yekini ko uta hôpital no so wime mwa mutamuki aye ko bala mwasi na ye aye ko bala ndenge to ba bondo na so vu de loin état de santé na ye za malamu te aosenga lisusu ke batinda ye na mboka libanda na libanda Afrique akene ko se faire soigner pour santé za bien te na mingi koloba eloko oyo omoni nzoto oyo to mona oyo balobi à l'homme c'est l'esprit oyo eza vrenga te vrenga ya na kati eza esprit na nga wande vrenga vrai yo ndeko na nga eza esprit na yo pourquoi babike et pas moto eloko oyo eza ko sala moto eza esprit ndeko na nga so balonga esprit na yo balongoli âme pourquoi on dit que ton âme repose en paix parce que babike âme moto sala ke muta tambola soki âme eza te ndeko na nga otambola te ndeko na nga okene kimbuta te okende cheche te okebisika oyo okende te wana ndo na biso vu de loin aosenga aide aosenga lisungi batinda ye na mboka libanda akende ko se faire soigner akende ko se faire traiter ndeko yo muto telaka baninga ba poison yo mutu mosana yo kokende bangiringiri kokende matete basokola yo kokende kosimba biloko obokela moninga malade nayebi artiste comédienne moko akenda kingiringiri basokola ye po moninga azwaki mobali na ya poto aye moninga meilleur ami na mokilo azate pire comme pirate na motema kabi ah non c'est ma meilleure amie mobali na nga uti poto tokende oko otikanga totanga bakombo te po
internet na bongo eza ngo parquet te eza ngo pe église te ake kotika moninga mobali ayilaki pe moninga pe na biloko ya danger et atala na pe na mwasi ti na pe na taille na pe na personne na pe na tatou na kotaka pe zandu balobi oza poso lata bien balobi mwana Turquie a solo Cristiano Angola gature Angola gature Cristiano Angola gature babi yependa ayaka na ba nouvelle collection au pessim commande na yo directement au Benga Ezosé William na plus 243 90 45 166 93 à la fin Rosanga directement na solo limba moko na Cristiano Angola gature directement aux bakoli na yo ndeko wana kengingiri akei basokola pa botola moninga mobali ya poto parce que ye azwara na été afi la millier te afi la classe te c'est autant siko yo makambo passe na monde ba c'est comédien tolo bate tala biloka bo tolo bate ndeko na biso video lo senga lisungi to sunga ye nana lingi video lo akufa nana lingi malheur ya video loin ndeko nanga lera kwa kokino kokufa otika libanga te ngalo baka loko na ebinda kwa nganga te na ebinda bakina ko sokola te ato kote linga bi kota koto koti ozwanga te boyaki na babani na mikie manane mikie po eboma nga ebebisanga nzoto menza ba confondre bino moni mona théâtre auto ebité mutema beza makasi to sungana pardon to lingana mabe o lingba sala ote ko sala pe moninga te to linga que le leto ozana ote ba témoigner bolamu na yo et non mabe sala ka bien te ba témoigner mabe po na yo ça ka passe na mawa linga ke ba témoigner papa wana mama wana zaki bien te mutu wana te zaki bien telelo c'est Marie malgré azate na pesi ba message condoléances na famille misambo mobimba na grand frère biologique à sœur Marie abutaki ni kotika biso frère Eugène oyo abanaki ni kolobela makama sœur Marie tanga kufa ki auti kotika biso omoni malgré sœur Marie azate mais batu batemaka bolamu na ye linga pe ke yo pe lelo ato osana invité au kufi na yo batu ba témoigner bolamu mpona yo et non que yo musano ka kokenaka kosimila baninga biloko ocha boko baninga bambasu bade mampese ba poison bande ko vide loin o senga aide to sunga ndo so vide loin pour akende ko se faire soigner comme il faut a se pelisa kabiso biso ba fay na ye na pesi merci na bino nyonso obondima ko s'abonner na Mess 243 pe merci na bino nyonso oyo boko s'abonner la chaîne na yo chaîne nga chaîne biso nyonso soki na lobelo ngoma mabe sepeli sibino te bo sepeli bo limbisa nga pardon zaka ki to lingi total c'est la vérité et qui mutema bezo passer na monde ya théâtre do passer na monde artiste et comédien exact nga mono artiste comédien mais zaka passe na mawa zaka passi mais nzambe ka batela na pesi merci na Maru Bilombi motema ya Stevie la femme qui se respecte ma belle sœur et pourquoi pas à Richard Moulenda Moya de Kati depuis Londres balobi malgré confinement en solo là je vois Janobul dans la Wester libangano ya ngoya makasi babi $100 pano c'est quoi balobi ton ba match ya dégâts boye zali mon caméraman monteur
Douglas Picture. Pourquoi pas à Christella Mbombolo. Boza Ebele, merci na famille Nanga, famille Dimba, famille Piangou. Là, je vois Christian Dimba, héritier Dimba, Motema Fallon, Ordon Pedro, Motema Laetitia, Elise Sandou, ma tante depuis Angola, Bibi Chisenga depuis France, Pilar Monoki depuis Belgique, Eugénie, ma tante depuis Allemande, Nassi Teka depuis France, Boza Ebele, Balobi, ya Willy Moshe ni code ya mboka, Balobi ya Willy Moshe ni code ya mboka, Balobi yé asolana ba dollar, ya Willy Moshe ni code ya mboka, tolomo, basala kaka, parce que on ne sait jamais. Bon s'abonner massivement, vous serez jamais na. Et quant à moi, je vous dis bye bye.